En fait, ça fait mal, hein, parce que mariage ya Temo, nga nazalaka Temo kuta banda bapréparation mariage na ye, tant topréparé série na biso base ni mariage. Libala eza pasi, franchement, faut toloba, libala eza pasi, et surtout bato ya média. En fait, bafille bazalaka soko te, bafille ya média, eza mwa pasi. Libala, faut koprotéger yango. Et puis tobalaka te mpona koprouver to mpona koyokisa X motema pasi, to mpona koyokisa Y motema pasi. Et puis soki oza proche ya moninga, quel que soit problème, eza teke vérité moko bosala kala, yo bimisa mpo kosala nini, obebani. Donc soki omoni bato mosusu baza koaccuser mobali na yeki, mobali nde moto asala bongo, parce que ngai namoni yanga émission teke yo Grâce aye na ba aye na bamessage moko boye, bagalakisi ya boye boye. Bon, de part ou d'autre, tokaka, il paraît que jo na ye, il paraît que jo na ye nde azosola soki na banani nango otangi, bakoma balekecu, olekecu nde aza bongo pota uti jo wana, moto azopelaki soki billet, lekecu mpe atomboki bango to baopete. Est ce que jo wana mpenza? Wana yo nde moto pose Grâce? Te, nga mona mi te, na mituni nga moko, nga mituni nga moko: est ce que jo wana, fortune adépenser, donc adépenser oyo aposala kombo? Soki osala koma, akosala. Si akosala bamanière ebele, akosala jamais na catégorie oyo, parce que eza na bato mosusu mpe gentil ya momi mosusu ayika pano mpo oyabi yo oza moto akombo, parce que so aposali kombo nde asali nini, asali kombo nde makambo yango ezobimela na entourage ya Grâce. Bino bozalaka na Grâce, vraiment tona mposa toyeba vérité ezouta nini, to eza bino nde bamaster ndenge bosama mwana? Non, mais Grâce aza na ala master ne. Grâce, master ne eza Mura, Malika, Carmel Odia, bamasa Grâce, Flore Makinis, master ne oyo na ntango bakombo baza oyo babine, bafille d'honneur oyo bakotisaka ye ya bamasa Grâce, bango oyo bayebani basekele, oyo bayebani makambo bamobimisa yango lelo, oyo babebani so basekele, oyo bayebani wana, so bakomi oya nango sikoyo na média, c'est ça le mal. Moura de la presse te, moza motu na oza sere na yo. Carmel Odia aussi te, moza sere na yo. Opasa babon moment ebele po arrêter na koagir bongo na télévision, c'est pas bon, c'est pas bon. Sala boulot na comme il faut. Soki omoni oganya na église bien na oganye na église bien na nde oganyaka, mais tika moto mosusu aza à l'aise na coin na ye. Soki oganya vino na kipede, gane vino na kipede, mais tika moto aza à l'aise na coin na ye. Congoli solo. Joyeux Noël, bonne année à tous. Merci à tout le monde parce que vous étiez scotchés, connectés à nous suivre de partout. Voilà pourquoi aujourd'hui, moi, Jean-Cyril Wonda, je vous souhaite que du bonheur, santé, longévité, prospérité, vélocité à tous nos très chers téléspectateurs qui sont scotchés, connectés à nous suivre de partout grâce à notre chaîne Congo et Singo officielle télévision. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, je vais recevoir pour vous Patrick Engambe. Il est une étoile de la comédie de notre cinéma congolais. Aujourd'hui, on va essayer de parler de tout, sauf de rien. Nous allons essayer de parler de quelques sujets qui sont en train de faire l'actualité dans mon pays, la République démocratique du Congo. Voilà pourquoi je lui ai invité. Il a répondu à notre invitation. Patrick Engambe, je te dis déjà bonjour, bonne santé, bonne fête. Voilà, merci beaucoup, je suis Wonda. Meilleur vœu, bonne année, et bonne année na ba ba abonné tout ya Congo et Congo et Sengo, donc ba la biso et puis et meilleur vœu aussi na caméra réalisateur na biso, sima caméra. Pichumasia. Voilà, Pichumasia, meilleur vœu na yo, meilleur vœu na ba tout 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 tout. Oyo balingaka biso, meilleur vœu na baartiste ya comédie tout en général, et puis meilleur vœu na baartiste ya musicien, bachroniqueur, bachroniqueuse. Donc on est ensemble. Merci pour l'invitation. J'en suis on a meilleur aussi à ma famille et mes enfants, toute la famille Mutombo. Donc je vous love, quoi. Bana bakomi combien? J'ai trois enfants. Trois enfants. Seulement. Seulement? Ouais. Ah, souhait, nous avons comment, combien? Moi, je suis Moulouba. Ah, faut pousser. Un Moulouba qui se respecte à cause d'un 10 T. Un Moulouba qui se respecte parce que nga Moulouba 100%. Oyo moninga combien? Donc, vu que, non, vu que conjoncture eza na mwa mobulu mobulu, en fait nga na obakisa mwana ata soki ke namoni ke bon mbongo lipa moko emonani ya obakisa eza. Bana mpe bafutaka bango te na Kisasa. Bafutaka bango te, mais bafutaka bango te, balia, apesaka loso te motu moko. Donc moni bato mosusu abangaka bango kobota pour rien. Mwana alia, alesaka loso te, alia, alepesaka semole te. Sakombe mpe moko na pasi. Na pasi mpe te. Bana baza lipamboli. Bana balukaka biso te, biso nde tosala nini? Tolukaka bango. Donc so baye, faut tondima bango kaka soki makoki emonani. Donc tobota le plus, mais soki makoki eza mokie, nakoselingi ata na ba 5. Ah, yo linga 5? Soki makoki eza mokie, mais so napambwami makasi, nakosala ni père na biso abota biso. Combien? 11 seulement. Seulement wana nde yango nde problème, yango nde eboma ngai. Seulement, soki na seulement noko avansaka na mpe malemi malemi, ezalaka seulement. 11 seulement, 11 seulement. Oyo bato mosusu babota ba 15 baza. Donc obi kobota ebele, gentil, eza kitoko. Na sikoyo, ça dépend mpe na éducation opesa bango. Okobota ebele, mais bamosusu bami balesbienne, bamosusu bami bapédé, omoni ke osali perte. Bamosusu bami bakuluna. Mais soki oboti bango to 15, bongo bazwa éducation moko ya bien, ozo comprendre ke batangi chike na bango bien, omoni ke yo ozala. Chancel Mbemba na kati. Obimisi bachancel Mbemba, obimisi bato ebele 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 ebele, obimisi bajournaliste, obimisi bamaître avocat mosoki papa. Soki ozala fier, ça dépend soki oyeba éducation. Et puis na bakini ya bakongo na biso, en fait kini na biso oyo, yoyebika ata na ndako, yo éduquer mwana bien, mais aza na entourage mosusu libanda. Surtout neti biso bato kobota bana basi boye, esenga tofo kolobaka trop, conseil mwa mingi. Donc dans le sens sous la main, toza na biso ane, Nzambe atambusa biso. Tosolana avant tokota na basujet d'actualité. Boni José de Londres, boni groupe suite ezalaka ndenge oza kaka na kati ya groupe en tant que chef bien, position eza ndenge? Ouais, napesi nanu koko swag. José de Londres, sida lile facile à garer, hymne national toujours combattu mais jamais abattu. Bacombattre ye, baolonga ye mpe te, batikala mpe olonga ye te. Ve azali na Suisse toujours, ve azali na Suisse te. Groupe ezalaka su te depuis kala déjà. Groupe elala. Eza ye nde moto adécida to bino nde? Non, ye adécida te. Ye azalaka nde na Poto ti Poto moko asuka ayaki awa. Ntango azongi na ye, après nga nalongwe na nga, comprend, nga nalongwe na nga. Et puis ntango nalongwe, bato mosusu mpe baye balongwe. Nde moniki esalaki faillite ya groupe ya Pichu de Panama. Napesi ye mbote, abundani mpe na bandeko mosusu moko bundabundabunda, mais esimbaki te. Na miniti oyo mpena, groupe standard ezalaka susu te, mais on est ensemble, on est dans les bons. Osola mpe na de Londres? Si, anytime. Toa mpe na groupe mosusu, toa mpe na groupe ya WhatsApp ka baancien standard na ye mo mpe na kati, tosolaka na biso la vie. La vie continue. Mais la vie continue. Tant tobandaka standard, tozalaka na bacharge te. Ye moko ayebi yango. Non, nabotaki te tant tobanda groupe wana ba 2006, parce que moi je fais donc 15 ans na de Londres. Tant tobanda na 2006, toyaki na bana te. C'est différent aujourd'hui. Et puis wana, à l'époque, naovanda chez biso, parce que lelo navandaka so chez biso te. Et puis j'ai mes enfants, baotanga chik, baoliaki na futa ndako ndenge. Donc ekomi difficile nasala eloko moko ya ofele, comprendre. Donc obimi oyo banda ntongo, oyi na eloko te. Oyi banda ntongo, oyi na eloko te. Bosomona nasengi yo delo, opesa explication nini? C'est ça. Du moins toza obligé mpe tolukaka na droite mwa eloko moko mpe ekotaka mpo bapetits base retrouver. Sikoyo oza toujours na kati ya art en tant qu'artiste comédien. Maintenant, pour l'instant, osala banzonzing to créer un groupe na yo mpe to osalaka ndenge siko mpo yo se retrouver? Je suis indépendant. Je suis indépendant et soki babengi nga na tournage, yaki na tourné. Et entre temps, oyebi kaka YouTube mpe susu, tobundabunda kaka po nga mpena mwa mp yaka mingimingi mpena na YouTube, en fait na baémission quoi, disons. Parce que moi, théâtre nde eza boye, théâtre ebeba déjà. En fait, kobeba, c'est trop dur. Théâtre ekoma ba bandeko basalasala babloc, tu vois, basalasala babloc. Bon, bobunda lokola akomaka scénario. Donc afe nakomisi kaka mutu na nga, tokoma kokutana, tonovanda na banganda, tobanda tosala ekiri moko boye. Parce que ekiri wana, ntango yo okoma scénario, otya bato oyo ozalaka na bango na bastaff. Parce que omoni, ekoma na théâtre, ekoma soko babloc, babloc, babloc. So biso na babloc wana tozalaka vraiment te, parce que moi, j'aime pas les écuries ya babloc. Moni makambo ebimaka trop na vie ya télévision. Bapoison comment? Si, makambo ebimaka trop, kobebisa bato barelation. Donc il y a beaucoup de choses oyo tozwa expérience. Donc omenga na évitaka babloc. Toya binemi te, tokutani na boulot, boulot. Soki na WhatsApp mpe mwa sali sali, mais ke allo Jansi, oza wapi? Ah, tabe yini là, je peux pas, je peux pas dans le sens là. Sikoyo lokwa bango baza na babloc na bango, biso mpe tokoka kokota na babloc na bango te. Concentré kaka na bémission na yo, obeti kaka bémission na papapa, na fin niveau bafuti yo, oyebi ndenge okodispatche, ocréer kaka barelation, oyebi kaka ndenge ezalaka. Oso ose focaliser kaka na eloko yango, makoki yango mpe ezango mpe kaka insuffisant dans le sens peut-être soki ekoma sikoyo bongo, ye nde faya, ata bayebi tala no, ye nde faya, biso tokoki moke te, ye nde abenga. Donc aujourd'hui biso Compliqué. Ah bon, je singa tout ma téléphone abenga, allo nani, tianga na film. Non, je peux tianga na volonté na d'accord, ça mokili na pesi ye mbote, le coach atianga na film na volonté na ye. Soki atienga, c'est bon, soki atie na ye te, non, on est pas, oui, eza logique, eza film na ye. Sikoyo na mitunaka na bafilm wana nde bosalaka, par exemple ndobi Dacosta abengaka yo et les autres, sikoyo paiement nango ezalaka nde nini? Ezalaka bino nyonso boza na montant moko to motu na motu aza na prix na ye? Na montant moko te, ofutama montant moko ndeni, cachet par cachet. Motu na cachet na ye edépendre na visibilité oza nango, edépendre na, bon, visibilité to succès, po succès ezalaka nango su te, ya nango te. Na comédie moko soki oya na succès mikolo te, tokoma biso kaka, biso ka égalité. Sérieux? Ouais, bo comédie aza na succès, succès ezalaka su te, ekomaki oyebani, toza égalité. Mais mosu oza na barelation, oza na bacope no ebele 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 ebele, mais ki o succès mpe moto asala succès mikolo esila kala. Comédie, succès ezalaka, moto asala succès aza su te, mais oyebani oza na nkombo na, ovandisa nkombo, comprendre, ovandisa nkombo na yo, pa bayebi yo ke ye aza motu kingani, babengaka kotournaka na bafilm, oya mpe na barelation na yo, ke yo comédien mona miso, ye nde moto akocartonne, succès aza te. Succès ezala su te. Comédien aza na succès, azala su te. Yo na biso osala nkombo na, ovandisa nkombo wana, barelation na, okotisaka, obimisaka, otournaka, bayebi yo, ovandisa nkombo no intact. Ke yo na miniti oke motu moko azobrille, succès eza te, esila. Esalaka nde nini esila? Pourquoi? Bon, wana fo tona bato bauti kobrille brille, bakiti na ndeni, bato bauti osala basuccès. Yo ozala monde ya comédie, banani bauti osala succès bakiti? Yosa mopanzi sango, botala télévision te. Te, nga ndenge nayebaka, parce que yo ozalaka na bango, yo mpo oyebake non na minute. Bongo naboyi na ngai ye, kasi so naboyi na boso na Te, esalango mpe loko, esalango mpe loko. Boso na bike, ah, ye asalaki na succès te, ebo okotanga koma mutu, par exemple obike mutu kinga na biso succès bite, asalaki succès te, mosu naboyi na ngai. Bon, siko tosala nde nini mpo toyebake ye asala ye succès? Tokosala nde nini? Bon, neti lite ya kanda aza na succès. Azalaki na succès, akomi normal. Akomi normal. Banda akota ye prison. Mais aza, bato bayebi ye, asalaka bémission ne, etalamaka nango toujours, mais succès eza su te. Aluka bato ya succès oyo naomona trop na baréseaux sociaux mikolo. Te, eza succès te, ezaka ndenge otourne nde kaka normal, kaka nde totourna boye, bazwi bakati, batie na page. Parce que succès eza nini ntango oloba succès wana? Yo oyebi succès ti, Jansi? Te, nga na otuna nga question. Par exemple, napesaka exemple, so api succès, napesika par exemple petite sœur na biso Aïda. Aïda na succès. Nabi omoni succès azwaki te, ekiti. Omoni succès azwaki po succès Aïda, bato nyonso bayebi yango parce que azalaki likolo, mais aujourd'hui aza sikoyo normal. Normal. Mais aza na nkombo na ye, aza na barelation na ye, akotisaka na ye. Parce que bonda na ogarde siko succès eza motu moko te oyo azwa succès ti lelo akitaka te. Te, eza te, aza te. Ah, ebo Vue de Loin, ye akitaka te. Vue de Loin. Oyo explique te, bave bave basali basuccès, baza na bakombo, bakotisaka, babimisaka, mais succès ndenge ezalaki na biso, exemple ya Aida, parce que moto awuti kokanga succès na suka awa, c'était Gladys, c'était Aïda. Ebo Mobikisi. Si asalaki succès, aza nde mpe normal, il vit très bien, ana bacope na ye, so comprendre, parce que Aïda nde asalaki succès makasi koleka bango nyonso, mais soki bakoma nde mpe kaka normal. Namoni mpe décor na décor na mikolo. Azali mpe kaka normal mpe kaka. Bon, to avancé, Charles. Ayebani, asala boulot na ye très bien, nga azala sala na kini na ye, donc Il faudra la vérité, hein. Bo bosembo. Teke minaki oyo na miso mina comédie azobrille, asala succès te, aza te. Aza te. Aza te. Parce que neti mikolo na domaine nini siko succès ezali? Oyo oyebi ke domaine oyo eza peut-être na art, oyo eza na succès miko, bato baa na Peut-être la musique, hein? Peut-être Héritier Watanabe. Milange mi démon. C'est succès pena un succès. Si héritier na succès. Ok. Eh, wata na succès. Fally Ipupa aigle ye kutu banda voyage soki aoyaka na 2022 ana succès. Ibraton mpe na yali mbuza auti bimisa disque sika. Mbuza ata boyoka bokomprendre so succès nde yaka. Bokomprendre so nde yali océan de la rumba congolaise. Oseki bwani. Ibraton mpe na te po olobaki olobaki disque misiko esiki bozwa temps boyoka. Ah donc biso bato nde bazwa temps. Te biso toloba mama succès. Kasi te oya na biso kasi ye mpe azoya succès ezoya. Biso toloba mama ya succès ezoya te. Ah otangi bango ba sikoyo. Succès. Sikoyo. Eh question question na ngai. Ah sikoyo. Eh. Sikoyo ndenge olobaki héritier po héritier na succès sikoyo. Héritier. Eh, Fally Ipupa. Eh, oto wana nde otanga bango avance. Nani sur musique. Ipupa pa azobeta makasi. Aoya. Zelo okomprendre réalité. Teke faut tokotisa mpe baoyo baoya. Po biso toyo baoyo baa nango sikoyo. Mpe Innoss'B et puis disque na ye tomoni yango donc babaki akosala album te mais aoze bon. Mortel. Mortel. Non mpe nazwi ntango oyoka yango te mais nayebi ke ye arataka te. Ok. Innoss'B aza succès. Bana succès succès otanga bakoma na bango to réfléchir. Bana succès yo bana succès sikoyo baoya te. Nga bao baoya te bao balon sikoyo. Neti bina filo otangi te. Wana rappelera ata bato. Ana succès. Oh, bina filo na succès te. Yo bina ntango bato bana succès sikoyo te. Te on oluka te. Soki yo bina file succès ya kala. Obi na ntango bato bana succès. Ok, ntango yo mo tanga sikoyo bana succès sikoyo. Nga na opesa kaka peut-être okoloba pe oui ye. Te tobeta masolo ya succès ya kala te. Fabriquez ana succès. Maestro aboujaka te, hein. Oyebi maestro et puis courage na Fabre maestro euh, ba musicien nde bapakati mais courage oza toujours maestro puis napesi mbote na papa S ya Christian de Conners. Maestro aboujaka te, eza bato mosusu baboujaka te. Tika ye kaka na planning wana. So azalaki na succès tanke ebeta Lyon ndeni. Ah, donc aza na succès sikoyo. Oui, maestro. Nani lisusu? Lisusu. Bamisi baebele. Yango succès ezalaka mpasi ya gentil. Bazela bagali, bagali, bagez mawete. Gali ça va, nzembo wana nalingaka yango mingi oyo bato osala na héritier Watanabe. Impère. Impère. Baza succès. Bato bana succès bango wana. Ok. Impère. Impère. Baza na succès. Bango mpe na bana succès. Ok. King Alesh. Félicitations auto obenda bord wana ya RFI. Boye nde ezalaka. Donc succès. Ah, succès. Ok. Eta bato mosusu bakombe yango luka luka. Ce que tout va mama succès, ça va nous prendre du temps parce que nous avons des sujets. Succès ezalaka mpasi, eza moto mosusu aobeta na ye, mais ana succès te. Succès na obeta ezali au mort gentil. Ebongo nani il y a une étoile montante ou nzembo bon neti Robin ana succès. Oyebi ntango bato bana succès sikoyo. Succès Robino ana succès te ndenge olobi. Non, j'ai pas dit ça. Kasi obi bata siko nga natangeli Robino. Yo abimisaki biso na nzete. Ok. Auti obimisa kulumba. Mais non nayoki kulumba on te fait nayoka. Ndenge ya bien quoi. Tozwi nani na Jeanne étoile montante mo abimi boye nzembo nepesa succès bakoma obinisi oyo kabo kabo ntu monene succès mpe nzembo yango ebima kala ebimisa na mosusu mais ye mpe nzembo ebetaka to avance soki tokotana mama succès te nzembo yango ebetaka nango mais faut ebima mwa kala te ebima mwa kala lelo ezobetaka si ebetaka to avance toki outa koyoka bamuta polémique ocréer nga polémique na bato pour rien gentil na créé polémique te nga na pose yo question yo moko ezalaki okomotanga na bato olobi ke yo te ntozela succès koya te mais succès sikoyo te nini boye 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 yango tokangi na biso parenthèse wana toluka to avance na biso toki oyoka sango vraiment ya mawa oyo ezalaki toperdre un artiste totémique de la République démocratique du Congo qui est mon pays, l'artiste Janet Janet Def Defao. Message wana nanu yo zwelaki yango ndeni ozalaki wapi ozalaki ozalaki kosala nini ntango ozwi message wana ya liwa ya Janet? Ezalaki lobi, nazalaki na Beni le Visionnaire na kermesse epai ya sere na nga Odile Manzaka na terrasse na ye, en fait na stand na ye, nde namoni ba petite sœur mo boye Rosie Kawaya. Akomeli nga no vie, bayebisi nga Defao akufi. Nga bi te, aza malade na Cameroun. Po liboso message ayaki akoti koma. O te, landela, baconfirme nga mpenza akufi. Nde sikoyo nakoti na bapage, nakoti bapage, eke mpe na bapage ya bacameroun nde nayo omona. Après namoni mpe Vincent Chiluis apublie na page na ye ke général Defao adaye. Après namoni mpe na bastati ya bato, namoni yango eshokaki. Donc ezalaki vraiment bien te koperdre Jene Jene. Bon, via na ide bato mwa mingi, surtout soki oke Kenya, so omoni ye te, ozonga maboko pamba. Mais soki omoni ye, okozwa mwa mpe, mais de sauf ke akufi libanda mboka. Cameroun. Cameroun. Papa ye mapa akufa na Côte d'Ivoire. Cameroun mpe na Côte d'Ivoire bazalaka bavoisin. Donc esali pasi. Abotama le 31 décembre, efa 63 ans, je crois. Akufi na 62. Vous avez là basouvenir na ye? Est ce que bomonana mpe to rien? Basouvenir. Oyebi mpe quelque chanson na ye mpe? Si. Neti nzembo nini? Nzembo mosusu moyima moko ekimaka, amour scolaire, amour ya bana. Siko mabe na ye oyemba te amour scolaire. Oyebi ke air moko parce que tellement Patrick Ngambe, c'est un artiste comédien, mais air moko na omona wana neti olingo omema mosusu na comédie, banga soki na osolo na ndenge sérieux e umele bandozwa biso temps. Mais eya kaka, mais amour, nayebi amour scolaire, nayebi na vocal nasala na nzembo bayimba ya mboka, tokufa mpona franc congolais. Je crois franc congolais, tokufa mpona Congo. Mais ngai alingaka bayimba tokufa mpona Congo. Ezaka nde? Yango naluka nde motu nango ezala ye ayembi, après atiki ya mama Tiala, mwana moto azwa. Totikaka ntango oya oyemba. Ayo Kongo Kinshasa, Nzambe apesa makoki nyonso na yo e baye apimela bango makoki, mitema mikovimba. Après so mama Tiala sikoyo ayaka ya Tshiluba, bana bajoka ye. Boyo moluba ndeni boloba Tshiluba? Nayebi nde koyemba te. Eboma mama Tiala mwana loba, oyebi yango? Nakoyeba me nakoyeba ngo ndeni? Oyo mona moko tolinga tosala comédie, mais comédie te. Artiste Shaba, bakundi ye lelo. Si. Yo oza artiste comédien, ye mpe aza artiste comédien. Esalaki yo nao ndenge nini? Et puis est ce que oza mpe chance ya otourne na ye? Si, ebele. Ouais, domaine nanga te. Domaine nanga bila na bato na rata na regretaka na joa na bango te, eza papa Sans Souci. Franchement, papa Sans Souci, vraiment na rata. Mais mosusu mpe nano tourne na bango te. Maintenant bakufi te, baza na otourne na biso kaka. Papa Shaba, na tourna na ye, et puis nayamai na baémission nanga tolema mpe mwa mingi, surtout ntango bapesaka ba année passée, vraiment alatisaka bacomédien bamédaille, ye azwaka te. Aa parmi bato azwaka te. Asalaka na émission, natunaka ye okozwi te. Alobani? Si, abi libanda mboka azwaka batrophée, azwaka bamédaille, na Côte d'Ivoire azwaki, na Angleterre, Paris, mais akamwi awa basali nini, apesi ye te, parce que bato mosusu bapesaka bamédaille wana baméritaka te. En fait, nayebi te bamédaille yango bapesaka par rapport à catégorie nini, ancienneté, succès. Yo na bango basuccès awa, poso moto aza ancien. Ye aza parmi. Kasi ye aza ancien, asala basuccès, akoma nde normal. Bon, azwi te. Motu moko abimi na nsima, succès bopesi ye. Surtout na bapesa yango na critère ya kiancienneté to na critère ya succès? To ya méritocratie moko boye, tant que grand artiste. Voilà, vie azwa te. Donc Donc histoire ye mpe. Swaka yaka choqué. Moi, biloko mosusu na caméra eza difficile mpo moto aloba, mais en dehors ya caméra faut aloba, parce que bango mpe baza na mpe bato ya RTNC. Bango mpe babandi RTNC sera eza nini, soki te ezali soki OZRT, je crois. Arabe na dessus na ndenge ba bareconnaître valeur na ye te en tant que ancien, en tant que motu. Aujourd'hui il est parti, et puis asala film oyo etikala lelo, Moscovitch. Si, si, si. Parce que nga aza fan na film wana Moscovitch. Donc Moscovitch, so otia yango ti lelo, otala yango avec plaisir. Ya makambo Héritier Watanabe balobaki dernièrement na émission ya ve nanga Charlie Prince, abi succès eloko mosusu neti Papa Chéri, Sans te toucher, ti oyo baboîte ebetaka. Donc moniki esali succès ti lelo eyebeta. Mais mosusu na série wana, nzembo moko mpe esalaka succès, mais lelo bato babetaka mosusu te. Yabi neti bapapa Shaba, okosala film yango na joué fort, mais eleki nango kaka inaperçu. Est-ce que Moscovitch esala nini etikala tili? Par wana bapièce eza ebele. Par bapièce eza ebele kuta, asala bapièce ebele, basala film yango, basala na président vidéo le réchauffement de Kafufu et de Kenya. Film wana nalela yango oyo osala te. Vidéo barefulaka ye na fila na Kafufu mpe Shaba na Kenya. Alors parce que monoko ya Kenya kuna, donc sati na vie aosala comédie moko boye, donc extraordinaire. Ouais, extraordinaire, mais il est parti et puis toyoki na sango maladi te. Ça fait mal susu, toyoki na sango maladi te, ya maladi te. Moni papa Yandi Mose, tozalaka sango maladi. Mo rendre visite mo mpe eleki liboso na ye wana, omoni nde avandi na ye wana ya mo Ansu Luzolo le Fantomas, atindi mwa linzanza miliki boki botiki santi boyebi ke mutu aobela, boza informé. Donc soki akufi, ndenge kozwa message na motu abeli te, c'est différent. Ya ye tomoni ke akufi kabo. Et puis passe aussi parce que à peine toto okunda sere na biso Diana, parce que je ne crois pas eleki 3 mois bana tokunda Diana. Tatuka Diombo, donc voilà, voilà, donc ça fait mal, mais Nzambe moko ayebi. Et puis papa Chef akufi décembre, Pululu mpe akufa na décembre avant Noël, parce que naoyeba jour oyo Pululu akufa, c'était ezalaki jour oyo fai tokende Kinga Kati epa mama Olive Lembe kozwa biloko ya bafête. Eza sikoyo jour Pululu akufaka nde sikoyo bayaka otyango le 20, le 27, je crois le 27. Papa Chef ape akufika na décembre. Nayebi te mpo ani bacoïncidence ya bongo. Donc même condoléance na famille biologique et puis famille artistique mobimba. Tomoni makelele esalami te, discussion esalami te par rapport ya mama Chako, po mama Chako mpe azali mpe kaka motu na bango ya nini te. Mais mama Chako, mwa discussion ya famille ezalaki tutututu, mais toko tomoni pene eleki na kimia. Molimo na ye vraiment epema ya kimia. Kimia. To avancer, toye sikoyo nanu mpe du côté musique, parce que vous appelez tout le temps avec les artistes, tout ça, vous appelez youtubeur, chroniqueur, il y a musique, malgré mpe bato ebele balobaka déjà opesa position. Position ndeni? Babi okoma mpe, omona mpe eza na bamouvement mosusu okendaka te, mais eza na mouvement oyo yo okoma lokola neti journaliste, chroniqueur na bango. Non, en fait, jasomoni boulot osala oyo, soza place moko baopesa considération, obiki ovanda place bapesa considération, keke place moko boye baominimize, baokipe yo te. Eza kutuka nga te, ata yo noza soza na place moko boye baconsidéraka yo, aki mpe faut considérer moto wana te. Ezali tokendaka pa maestro, sentir okoti, bapesa okiti, ofandi, donc yo moma mpenzaki baorespecte mpe baoconsidéré yo. Parce que yo oconsidéré maestro te, non? Parce que cheka maestro. Napesa exemple. Baredi ya misi bazali. Napesa exemple, eza vice versa. Faut comprendre, eza vice versa. Na ye répétition, motu moko boye aomaki maki bato barespect na bapodium, koboya bato bajeton. Après lobi nyonso na makolo na mike na ye so rep yango. Bamanka déjà respect wapi? Bakuba mike mike ka ebele. Donc totalaka soki Pomba ngaki na pa Pomba, osanti mpena ovandi nango mpena à l'aise, oyoki musique, oyoki musique, oyoki musique na bamaître na bureau Pomba, considération ezali. Yaki na pa Mignon Abraham, apesi ye kutu moto atumisa. Ozala mpe na batrait makasi na Abraham. Aotimisa générique na ye Bénédiction, ezobeta mpe kitoko. Osanti mpena oke na Wakanda wana, ovandi, aconsidéré yo. Yango nde tolukaka. Biso toza bastar ti, biso toza bastar, biso kutu makambo mosusu tosala yango ba avant, mais eza bamusique ya mboka totyaka kaka poids. Nga na otya mpo na domaine na ye, et puis koto akotyanga mpo na domaine nanga. Année passée na nazalaki nominé na deuxième édition ya Nzonzinga wa film nange, ezalaki nominé parmi bameilleur Nzonzinga ya 2000, 2020, 2021 et pardon, 2020. Iboto atiai nga mpo avotaki nga, natindaki ka balien wana bavotaka po kota besalasa. Akoti, azwaki malgré tout na hotel même lingi nazwaki te, nagagnaki te. Ozo comprendre, santi ke mutu mutu mpe azotia mutu poids na ba angle yango ndenge ezalaka. Bon, tellement le Ibra, on va parler de l'artiste Ibra, album Nebimi. C'est pas sorcier. C'est pas sorcier. Oyoki yango ndeni, lecture na yo? Suka nayebi soki banzembo eza wana. Kosala noki fanatisme? Te, non, non, même pas, même pas. Ata yebi so oyoki baka mamonga mpe na oloba banzembo eza wana ya kosangana te. Abimisi volume 1, 12 titres, je crois. Toyoki na kati wana dédicacé Fabregas. Voilà, na nzembo ya Laurent Sokoko, nzembo ya Laurent Sokoko. Abwaki Fabro, abwaki na madame na ye Teralino. Mwaki mupe te boye, ye pa kotiki mupe. Ya Christian Decombe. Bon, c'est la famille hein. Moni nga na solaki na ye Christian trop. Surtout quand même on va dédicace pour expliquer un mot ba réalité bele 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 bele. Bon, et ça il va merci. Ah, dédicace parce que obligé puis d'abord à biso. Mais asali yango seka ntango abongi seka asali yango vraiment avec cœur. Omoni musique lelo, so moto alongwe epa motu moko, ezalaka ya moto nadiembela, mais kodiembela yango mpe ezalaka, ekumelaka mpe te. Kodiembela sens ke nasimbe na mwa moke, après ndenge ezalaka kaka ezali ya makambo elekaleka. Parce que Ibrator mpe, ntango alongwaki, ezalaki mpe kaka bongo, mwa barancune wana. Si, ezalaki. Kaka mwa kosimba. Ezali na kaka kosimba, mais c'est la famille. Ya Christian alobi, omoi na orchestre wana Villa Nova, moto toyebi, ngai nayebi naka Ibrator, parce que Matete ye moto azalaki grand chanteur. Ozo comprendre? Mère Elisa ayebi Ibra, papa Teo ayebi Ibra, bayebi ke non, bavandaka wana ndenge ezalaka famille, kolia, staff. Mais bakachoquer heure moko nde bamona musique esali nini, kabola bango. Mais soki musique yango ekomozongisa famille wana, eza bien si areconnaître frère na ye maestro ya délié. Bon, moi c'est bien na nango, bango nayebana bango deya banda kala. Ah, mpo oyo ozalaka tout le temps na studio. Sikoyo tolobela mpe retour ya Villanova. Baartiste bakendaki, bazongi, mais bamosusu mpe bazongi te. Bamosusu mpe ndenge esalamaki kaka ndenge esalamaki, mais kala mingi te mpe susu bazokende susu États-Unis. Ntango oyo oyokaki nano Villanova ezokende Poto, yo esalaki yo ndenge? Bon, nayebi baoke te. Pourquoi? Parce que tout à l'heure Werrason araté. Araté. Te, Kofi mpe bake te. Mopao araté, Werrason raté, Ferre Gola, Casino de Paris a raté. Po maestro ya kozwa Wera kuna ngo notiaka Wera kutu, notiaka kutu po ambassade ya France bayebi Wera, akende bavoyage kuna, bamalaka te. Mais maestro azalaki sala miseni kaka boloba te. Mais nga mpe nazalaki sûr te bakende. Jour namona bavisa na bango nde bapubliaki, bon, na babinaki maestro apena mystique, aza mpenza mystique, akoti wapi, alekeli wapi, abaluki wapi po abenda bavisa wana. Mais dommage, ebi nango te. Héritier Wata, visa Schengen na Congo ekomi eloko ya luxe. Yo babise baosala nini? Baokima roga roga, mema bamise, bamise kutu me bakimaka te, mpo babiki na Braza. Biso bana kosa visa Schengen, bakopesa bango mbala moko. Eza même na Bagabon wana, Banigeria, abi yango moniki bamise baosala nini? Bakima. Otaki visa eza na mpasi awa, na profite nanga nakende neti bafamille ya Joel Sente, nayoka baaudio, bayebisi keke kozonga te, nde ozokende ko famille eloba eloko yanga. Siko mare na biso naki, mare na biso atindi nga audio, ome so oye kaka olonge mwana nga otala sikoyo. Parce que autant baartiste wana batikalaki, baphrase, bacristel, ba Brassard. Brassard, Joel Sente, Philo. Philo. Baziste wana kaka mwindu, komoni nayebaka te. Nani? Yoya. Mwindu boye, bayebisi nga christianisme ye azongi. Ye azongi. Ya mapa azongi. Azongi. Bon, ça fait mal. Omoni na domaine ya musique nde bazwelaka na art mpena. Ouais, nde bazwelaka bavisa na bango, toyebi te. Mais ntango nataki Wata, Wata alobi boye, abimi, omonaka bato bake Poto, mais réalité boyebaka te. Okosimisa mpe caution, par exemple, pourtant obengisa 15 personnes, oyebi ke 15 ya mokie, nga mona obakisa 5. So 5 wana na charge na yo moko musicien, billet esala boye, ezongisa boye, loge, eza ndenge apolite te. Mais yo osali yango, otaliki ye aza moto nanga, so atikali ye esafu abino, oyo baréalité moyeka moto akimi bino booseka. Wata alobi aye na musicien moko te akosepela soki musicien, bamusicien bakimi na Poto. Aye na musicien moko te akosepela ke musicien moko amemi orchestre na Poto boye. Donc tika ta bafani baseka, mais yo musicien okoseka te. Mais biso bato omonaki bamusicien baoseka Fabregas. Soki yo ntango oseka dia, yo oza musicien un mosusu, yo mpe demain ou après demain okoma mpe bamusicien na Poto, mais oseka moninga mpo ye bamusicien bakimi, seke yo seke yo omemi bamusicien na Poto te. Eza mpe na baoyo mpe basekaki, basali video, na baoyo mpe basekaki, basali mpe video. Mais après te, papa Jansi, omoni neti nga boye, nga aza na philosophie na nga. So nasolaka no bien wana, facilité omonanga problème eza osola nanga bango en face. Mais so ofinga nga na télévision, to osengi, osengi bolimbisi, na considéré na ngango te. Yango neti wana, neti nga natala Robino, Robino pa aboyaki Fabrigas te. Ye kutu natala ntina ba epa ba Isaac Maïe, aye eza mama lokuta, mama ebele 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 ebele. Mais après osenga nde bolimbisi. Bon, maestro aconsidéré yango. Ezalaki, est ce que bolimbisi yango ezalaki sincère? Wana etali mpe kaka. Kasi yango sikoyo yango abiki sikoyo nde atie maestro na place ya likolo. Bon, namoni maestro asepeli nango te. Asepeli nango ta biloko neti ya Ina tya ya tyanga sikoyo, yaza nani po atyanga? Bon, musique na biso mpe eza compliqué. Donc c'est que musique eza donc osololi na place moko, obebisi. Eza na place wana. Donc tomona mpe bina file asengaki bolimbisi par rapport à vidéo asalaki wana ke aokima. Kima na nini, asengaki bafanatique ne batiaki ye mwa pression. Robino kutu ndako osala, mais bina file akosala yango te en réalité. Na nde nini? Na bivomi kutu, Robino kutu nde asala yango par exemple, mais bina file akosala te parce que wana eza ndako na ye, na sens toolobela yango wana. Parce que départ na ye, biso toyebi ke mayeso asali nini, atiaki ye poids ndenge makambo eyaki, esaliki ebenda simba tika. Mais ya kosala yango te. Baye basali nini, asali roi de Londres. Sikoyo boye, père na nga lokwa nazala su wana te, azwi likambo, barefouler ye. Par exemple, nga so navandi na komona oseka ye fort. Je posali vidéo ke ba Je peux, ouais, je ne peux pas le faire. Ata bafanatique baosepela nango te. Toza avancer parce que eza kaka analyse par rapport ya basujet d'actualité na biso. Namoni mpe na réseaux sociaux, nga mna nakotaka makambo yango trop te, nayebi te yo mpe soza au courant. Na question na ngano eza na boye: Patrick Ngambe, ndenge oza boye, soki lelo ndenge ozalaka, obali, oza na mwasi na yo, bana, makambo tu, est ce que ndenge osalaka théâtre bongo, il faut exposer mpe makambo ya ndako na yo libanda? Bon, ça dépend. Neti baémission mosusu tozala na bacuisine par exemple, neti toza awa, oyebi soki na parle émission moko ya cuisine wana, mosusu naza mokomo wana bapeti wana, komona bapeti mosusu mpe baoyedenga na moko babulo mo banini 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 na sens wana. Mais nakozala te base, nasalaka base na famille nanga libanda, là je ne peux pas. Neti tozwi par exemple ndeko na biso Grâce Temo, oyo depuis abala ekoma sujet d'actualité. En fait, nazomituna nani azali koexpose moninga, eza mwasi, eza mobali? Nayebi ke yo ozalaka peut-être ba sikoyo, naomituna wana mpena motu na yo, qu'est-ce qui se passe en fait? Yo babali yo, bahonore yo, mais mokie mokie omona bascream ya bamessage ya mobali, ya mwasi, mwasi alobi boye, mobali alobi boye na baréseaux sociaux. En fait, qu'est-ce qui se passe? C'est quoi la base? Nani aza motu ya train ya makambo wana? Moto abali yo, atie mbongo na yo. Bon, yo oza chroniqueuse musicale, makambo ya mobali ekomi na makambo ya chronique na yo nde nini, bato tout. Donc nayebi te, qu'est-ce que c'est, qu'est-ce qui ne va pas? En fait, ça fait mal, hein, parce que mariage ya te monga nazalaka te menguta banda bapréparation mariage na ye, tant topréparé série na biso base, série base, tozalaki équipe mobimba, ngai, Grâce Temo, Moura, le coach d'Acosta, l'équipe Rémi Kovoda. Au départ tozalaka na ye, l'équipe ya série base wana azopréparé ya mariage na ye na monsieur Brian. Tobisi mpe série base na biso, makambo tutututu. Naka mpe na mariage na ye, toinvité. Bon, lelo Luonda moni mariage, libala eza pasi. Franchement, faut toloba, libala eza pasi, et surtout bato ya média. En fait, bafille, bagarçon kutu te, bafille ya média, eza mwa pasi. Libala, faut koprotéger yango. Et puis tobalaka te mpona koprouver to mpona koyebisa x motema pasi to mpona koyebisa y motema pasi. Et puis soki oza proche ya moninga, quel que soit problème, mais eza teke vérité moko bosala kala, yo bimisa mpo bosala nini, bobebani. Makambo ezoleka na réseaux sociaux ya te mona jo na ye totala kaka. Donc na bato bayeba ye makambo wana te, bakomoyeba. Parce que nga kuna, nga na, en fait, Question na nga eza ko direct directement à elle. Ntango bazalaka ye na mobali na ye na mbeto to bapasaka babon moment ya plaisir, est ce que pourquoi mpe na bamoment wana babengaka mpe bato mpe baya baparticiper, ke abengi mpena ke par exemple ngambe nde nini eyaka mpe omona mpe, pourquoi mpe babengaka? Yebima sikoyo ndeni na réseaux sociaux, c'est ça le problème. Yango so omoni bato mosusu baza koaccuser mobali na ye ke mobali nde moto azosala bongo, parce que ngai namoni yango émission te ke yo Grâce aye na ba aye na bamessage moko boye, balakisi ya boye boye. Bon, de part d'autre, tokaka, il paraît que jo na ye, il paraît que jo na ye nde azosolola soki na banani nango otangi bakoma balekecu, oyo Lekecu nde aza bongo poto, awuti jo wana, moto apelaki soki billet, Lekecu mpe atomboki. Donc bango to baopete bakabe. Sikoyo mobali oyo abali yo na mbongo ebele, est ce que olinga arisquer bongo? Kasi yango libala ebeba. Yango mpe tokosala mpe baanalyse, parce que grâce mariage ne mpenza adépenser. Exactement. Parce que asali mpena bafête oyo bato basala, bafête ezala bacivile na ye, bacoutumier na ye, religieux na ye. Après religieux, asali susu dîner, soirée mosusu ya remerciement après mariage religieux. Tout, tout là maintenant qui dépense, c'est l'homme. Est-ce que l'homme akosala bongo? Yango sikoyo tooloba ti mobali wana mbongo nyonso ya dépense wana, natuna question moko nabi: ah, est ce que jo wana mpenza? Wana yo nde moto pose grâce. Nga mona mi te, na mituni nga moko, nga mituni nga moko: est ce que jo wana fortune adépenser, donc adépenser oyo aposala kombo? Soki osala kombo, akosala. Si akosala bamanière ebele, akosala ngo jamais na catégorie oyo, parce que eza na bato mosusu mpe gentil ya momi mosusu ayika pano mpo oyabi yo oza moto akombo, parce que so apusani kombo neti asali nini, asali kombo aye mpe na jo moko boye, ayiki so napusani kaka pembeni na ye. Kombo yango osala yango na bacommune, na baquartier, to olingi osala yango république, monde entier? C'est ça le problème, parce que problème est ce que nde makambo yango ezobimela na entourage ya Grâce. Parce que bino bozalaka na Grâce, vraiment tona mposa toyeba vérité ezouta nini, to eza bino nde bamaster nini bosama mwana? Non, même pas. Grâce aza na ala master ni Grâce, master ni eza Moura, Malika, Carmel Odia, bamasa Grâce, Flore Makinis, komona eya bamasa Grâce bango. Parce que yo ozalaka na ye? Nga c'est un sœur, nga nayebi, nga nayebi Grâce, c'est pas Karine Mokonzi. Comprendre, bamaster ne oyo na ntango bakombo baza oyo babina ye, bafille d'honneur oyo bakotisaka ye, ya bamasa Grâce bango wana, oyo bayebani basekele, oyo bayebani makambo ebe bango bimisa yango lelo po babebani. Donc ye abebani nini na bacamarade na ye? Namoni Carmel Odia, moto azo koloba ba n'importe quoi. Moura mpe nataki badirect na ye, parce que Moura mpenza aza parmi baproche ya Grâce Temo, basala même voyage mo na Dubai bango mibale, bayebani basecret. Bavoyage bakenda Dubai, bayebani? Voyage bakenda Dubai, bayebani basecret. Mais ce que secret oyo bino boyebani? Bacamarade nyonso baza basi, basi, basi to mibali mpe baza na kati? Mobali aza, Moura nde aza mobali. Ah, ok. Moura nde aza mwa mobali, ye nde bavoyage na ye. Ok, sikoyo makambo bongo. So basecret oyo bayebani wana, so bakomi oya nango sikoyo na média, c'est ça le mal. J'en suis vu, eza na baréalité. Ça fait très mal en fait. Neti nga kutu très mal. Très mal. Mais so na tie boye, naotala bango mutu baloba bongo mpona ye, naondima te, parce que moi ntango tokomi kosala série base, parce que neti tokomi kozala trop, tellement trop, et puis na bango baza kozala trop, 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 po na série base moto azalaki, ezalaki amour na temoka esili, bango na mosusu bazalaki te, mais souvent na batournage ya biso bazali mpe ya moko oya. Parce que s'il faut yo opesa conseil na mobali na mwasi, conseil nini opesa? Mais neti ngai personnellement, s'il faut kopesa conseil na mwasi to mobali, il y a des fois dans la vie il faut regarder et voir votre entourage. Et puis il y a des fois, s'il y a un ça ne va pas, il faut essayer de réfléchir mille fois avant d'agir, parce que moi je pense pas mobali a dépensé mbongo et après, en fait, mobali wana aza mpe na famille te. Si. Famille sikoyo ntango ozomonaka makambo bongo mpe ya mwana na bango tobala sika, qu'est-ce que ça fait en fait? Ça dérange. En fait, mobali déjà, parce que ayebi Temo très bien, ayebi Temo aza fille ya YouTube, ayebi ke Temo aza youtubeur. C'est que bafille ya YouTube azalaka bongo bango nyonso? Ayebi. Entourage na ye ayebi barankini te, mo azalaki nango to mpo baoyo naye naloba na bango na YouTube. Ntango andimaki oui devant bourgmestre, devant pasteur, devant famille, devant famille, faut assumer ti. Parce que koassume yango. Parce que te mekutu banda bala achange na ye makambo mosusu ya bayoutube ndenge ezalaki, akeyema asala na mosusu te. Asala émission na ye moko, dîner, eloko moko boye, dîner, je crois, dîner moko boye, émission moko ya très bien boye, bamelaka bachampagne. Namona yamba moto abandaka na mission moko ya biso awa, après ayoyamba Irsi Peshanga, aoyamba Fiston Saisai. Achange rythme na ye ya émission, sala émission moko pene ya très bien, ya bien ke nde ezalaki yamba porteroni. Non, namona nanga te na chaîne na. S'il faut conseiller, par exemple, mobali na ye, comment il s'appelle, son nom? Mais c'est Brian Panzu. Ok, s'il faut conseiller Brian, oloba nini? Si, face à la caméra boye, mpona oconseiller yo mpe tant que mobali. Ouais. En tant que Joe a dépensé bon trop, mais c'est Brian, c'est un c'est un beau gosse, un beau gars, mwindu, kovu moko ya bien, ape moto ya masse. Nde namoni ye na libala na ye, aza moto ya mayele. Oui, moto ya mayele, soki okomokota na babiloko moko ya ezanga ntina, oza sutina. Oza susu mayele te. Soit na famille mobimba bakoma kosala nini, kokita mponi oza boye, gensine oza boye, oreflete image ya famille na bino. Donc so osali bétise na bandeko no baza na nsima na bango na liboso na bango, tosala nini, bakoti na bétise wana. Mais c'est pas nzu soki ye moto aobimisaka baconversation to soki ye moto azocréer bamakambo wana, c'est pas bon mpona mariage na ye et puis mpona mwasi na ye, parce que non, même basali même pas une année ya mariage. Même pas. Pareil na bango, mwa molopo marraine, mwa molopo ya théâtre na Caleb, ye nde azalaki marraine. Bafuta billet na États-Unis, baya mariage. So marraine aoloba nini? Bon, yo continue so. Yango nabi kasi te, siko marraine, parrain bakoloba nini? Moni Temo, à part marmoner à YouTube, c'est une fille très bien et puis très intelligente, bien élevée aussi. Temo wana kana vana temps wana kana vana na ye wana akomprenaka. Et puis ayaki mpe na posa bala, ayaki mpe na posa abota. En fait, nga nayebi Temo ayaki na posa asala foyer na ye, achange couleur moko boye, donc achange image. Nga kuna jour kutu bernard vraiment malibali, c'est grâce, félicitation oyo kolongola bafille ya YouTube soni. Mais komona mama boye ezosala soni. Nauti oyo solo moko agence, nga alingaka baécurie te. Tu vois pourquoi alingaka baécurie te? Secret moko boye bayebaki, bakomosala nini, bakomobimisa yango na télévision, parce que ntango boza na écurie, bokumeli, boyebaki boza na basecret. Ezoka ba équipe nationale, bakarine Mokonzi, balekechu, moto bapanzelaki basecret na bango ekomobima. Ye azalaka pédé, ye aka lesbienne, nayebi nde bazobimisa babilo na bango. Ye aka lesbienne, ye abotelakaki ngani, parce que bozalaki trop enfermé. Yango so nalingaka te. Moura de la presse te, mo aza motu na aza sere na yo. Carmel Odia aussi te, mo aza sere na yo. Bopasa babon moment ebele, bo arrêter na koagir bongo na télévision, c'est pas bon, c'est pas bon. Quelque soit soki ye moto asalaki bino mabe to ye moto alobaki bino mabe, oyo oyebi mpona Temo, garde garde yango mpona yo. Oyo mpe Temo oyebi mpona oyebi, garde yango mpona yo, parce que ça fait mal, ça fait mal. Nakoma na grâce kaka, sois forte. Makambo mosusu eyelaka biso na vie po comprendre nani azalaki na vrai vrai na yo, nani azalaki vrai na yo, nani bozalaki nani mpena ebeke jour ya likambo boye mpena kotelema mpena moto gasha bunda mpo nanga e arrive na mama boye. Mais une femme sage bâtit sa maison, protéger libala. Nayebi ke yo na Juno boza na bino na bon terme, mais soki mpe eza base, il faut arrêter avec ça, il faut arrêter avec ça. Tobata bacostume na biso, toyei kohonorer yo. Donc mare na bino azalaki na esengo, famille bazalaki na esengo, esengo wana econtinue kaka. Towana posa babase oyo te, bamakambo towana posa tomona oboti, toyei kotala bana na banzanza miliki ndenge ezalaka. Donc protéger vraiment libala, bodepense mbongo ebele na libala oyo esala bino bien. Longo wana na bazoba na biso ya YouTube, omemaka na foyer no moko privé, c'est pas bon. Sikoyo po tosisa na yo, il nous reste quelques petites poussières de minutes pour clôturer. Pourquoi na remarqué bato bayoutubeur balobaka kaka YouTube eza na bozoba? Eza église te. Eza église te. YouTube, tout ça, eloka neti barandekita moko ezalaka na kati ya YouTube. Kasi mais YouTube ekoma place ya koya kose rendre bacompte nde bato batya. Awa kaka na Kisasa. Awa mais kaka. YouTube eza esika oyo, non, YouTube eza média mobimba. Yo mona te, ata likambo moko boye jansi asalinga boye na otuno te, nayeba ngo na caméra. Esaleli. Donc nayebi ke naopesa message nomba moko yango, yobi ntango oyoka boye, obenganga mpe te, yo mpe. Oh, c'est pas bon, eza télévision ti eza Vous avez TV. des familles. C'est ça aussi, c'est ça aussi le cas, parce que lelo oyo ezali na bana ba 14 ans bamo otala YouTube. Exactement. Nga mwana nga aza na 4, aza na tablette, ne mayesanga na partage le wifi. Asenganga na partage le wifi. Ata. Akota YouTube, akota, asengaka na akota na YouTube. Papa mpe youtubeur. Si sikoyo aza na 4, kotanga akoma na ba 10 ans, 7 ans, akoti sikoyo. Amoni buzoba papa. Oyo nasala sikoyo na kala, so atuni yo. Ozanga eloko aloba. Oganyaki nini ti osala makambo nyonso? C'est ça oyo bato mosusu baraisonnaka te, parce que bavideo tokosala na YouTube etikala seko na Etikala, seko. apesi Dimoi mokolo seko. chaîne ye moko asupprime yango. Rendez-vous na bomama, rendez-vous na botata. Bakoki osupprime, mais eza mpe na bato baenregistra na bamachine na bango. En fait, c'est un peu Ça, le ça. problème, totika koya kose rendre compte na batélévision. Sala boulot na comme il faut. Soki omoni oganya na ekelezi bien na oganye na ekelezi bien na nde oganyaka, mais tika moto mosusu aza à l'aise na coin na ye. Soki oganya vino na kipede, gane vino na kipede, mais tika moto aza à l'aise na coin na ye, parce que Amoni oyo, yo mpe bapede badérangeaka yo na te bana ndeni. Te, kodérange lokwa neti baolese yo, olingaka bango te. Baza ba être humain, Nzambe moto asala bango, mais bapratique na bango nde nasepelaka nango te. Baa bato, baza basœur, baza bafrère, eza ye moko asepeli azala pede, mais bapratique na bango nga mpenza. Ok, koto omeka nano te, omeka nano te. Omeka nano ndeni? Bameka mpe yo te. Obana nano ndeni oyo olinganga. Merci, Patrick. Obana nano ndeni oyo olinganga, opesanga nini? Parce que bato mosusu basalaki pede mpona azwaka t-shirt, basket, bavandi place moko, batikali na singlet, tatouage, bavandi, batondisi baso ya bacastel, ba Heineken. Yoki pede ya mwana osala ngo mpona bongo, apo kebi opesi motu moko nsima neti nga boye. Tani eloni naza nango a pena oyo epesaki pede nsima tenge na ngai ma Dimitri. Dimitri. Munongo yango ezali Dimitri mpona kosalela sumamus. Apres soki nazwa Jokerta. Moko na bore na ye mwene mpo Ya Gaëtan Kakuji. Akota zongalema nga jansi nga nayaka nga so bakoma so oyanga. C'est compliqué. Merci beaucoup, Patrick Engambe. Nous avons passé un bon moment d'entretien. Quelques salutations na bandeko oyo basutelaka yo, bato ozalaka na bango. Nayebi ke Matika Songo Kaskas, motu na yo mpe. Leticia Kuya, epesi ye mbote mwasa. Kaskas mpena motu na yo. Wana kaka motu na nga. Namoni mpena tiao mpena na profil baninga. Toswana pamba pamba. Bakobule, bato mpe bakobule mpe. Babule na bango, et puis toswana pamba pamba. Matika Songo, napesi ye mbote na mwasi na Leticia Kuya. Donc napesi mbote mpe na oyo Jansi Luwanda. Merci pour l'invitation, merci na bato tu batali biso. Bonne année toujours na bandeko tout. Donc on est ensemble. Courage na, pardon, félicitations na Ibraton mpe na Yali Mbuzi, l'homme de c'est pas sorcier. Osali disque ya kitoko, kala te bacomprendre. Monsieur Voice, pesi mbote na Taboch, le père ki papa yoyo. Donc, ya Christian de Conners, papa S, mwasi ne bazala na bana bayo fêter. Je croyais pas ozala ni ya kala te. Donc famille nanga mobima, la famille Motombo, je vous love, je vous love. Bambote na bato tout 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 tout. Soki na ntango bakoma bato wana, babosana bato mosusu. Donc Ok, merci beaucoup. Je crois Nicole Massikini, elle nous a suivis aussi depuis quelque part, affectueusement. Nous te saluons. Et puis merci à ma Dream Team. Derrière la caméra, je vois Pichou Monsia, le grand réalisateur. Et puis sans oublier Yannick Bongondo, quatre fois Mobali. Monsieur Given, si vous avez besoin des invitations propres VIP, n'hésitez pas à venir juste na kati ya Botour, soyeka na Botour. Tunika Maison Given et comme le référence ya Botour Mobimba. C'est un plaisir de présenter cette émission. Restez branchés, connectés, scotchés à nous suivre et puis n'hésitez pas. de vous abonner massivement dans notre chaîne Congo Esengo. On doit s'abonner. C'est une manière de nous soutenir, c'est une manière de mettre la main dans la pâte parce que quand vous vous abonnez, ça nous fait du bien. Partagez nos émissions, c'est très important. Restez branchés, connectés à nous suivre. Merci beaucoup. Joyeux Noël, bonne santé à tous.